Kokende ya Jolie, bolobaka lobaka makambo ebimaka ebele, mais bino bwanda koboya ye. Ete aye aza faux, boloba mabe mingi mpo na ye. Lelo réconciliation esalami. Liboso azalaki mabe, lelo akomi bien. Bien, omona baorchestre ebele oyo baleader oyo bakufa ezalaka te. Otali mwana ntanga bakombo eza te, mais baorchestre presque tout oyo baleader bakufa, oyo bakufa baorchestre na mingimingi ezalaka te. Mais Victor Eleison, ti lelo toza oyo tomoni na ba 8 ans, toke ba 8 ans daima pamba na ti tokende. Donc okabwana na bino ezalaki kaka mwa kobenda na batiraima kaka nde ezalaka. Motu alingai ma danger, motu alingai ma danger, motu alingai maka danger. Alingi nde nazala leader. Ngakomona ngai mene ndenge memeni nga bo nga bo nga bo so yango ene kosala bongo. Motu to oyo alingi, motu to alingi badirige ye te. Lelo mobala ezoba, ayezoba o alali te butu ya lelo, ayezoba aye juste nsima bolingo. Mama amuya mbanda yo votaki. Voilà, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Vraiment, ma meilleure V. Bonjour, bonsoir. Esika nyonso bozali, esika nyonso bozolanda la mignonne de la presse congolaise. Et merci, na ba abonné tout ya Jemidor Télévision. C'est votre humble servante de la presse. Bénitant Poudi, autrement dit, la mignonne de la presse congolaise. Et merci à mon boss. Mon boss de Yondinga. Mutaka baka 100 dollars na bula 100 francs. Ay, 100 francs bonga bonbon. Donc, ye, appelle ça 100 $ nde pour nous bonbon. Donc, merci beaucoup mon boss. Ici, kozali ba bonne année na yo, ba bonne année, bonne année vraiment. Ah, toyebi ke ezoleka bien, ezoleka kitoko wapi. Merci na équipe technique mobimba ya Gemidor Télévision. Pourquoi pas baabonné tout ya Gemidor Télévision? Parce que bino bozalaka wana mpona biso. Donc merci beaucoup na bino nyonso. Bocontinue toujours kos'abonner massivement, bos'abonner massivement na Gemidor Télévision. Boyebi ke Gemidor Télévision toyelaka bino kaka banews ya bien, ya bien, ya bien, ya bien. Bato bozalaka na posa na bango, vraiment toyelaka bino. E bozalaki na posa ya artiste, ya baartiste ya Kester, King Kester oyo atika biso déjà kala. Malgré aza te, mais atika ya ye bana. Donc soki aza te, tomonaka ye kaka epa bana. Elelo toza na artiste na biso, artiste musicien na biso, Moussa Kieba. Bonjour artiste. Ouais, en tout cas, certes à la mignonne, donc merci beaucoup ndenge oyesi prendre nga. Et puis yebi kaka toza na sela ya bonne année. Ah oui. On apesi kaka bonne année na bonne année na bato to na bonne année, to apesi na sango mawa. Vraiment. Donc mais to bando ba bonne année pa sango mawa, motema pasi oyo général Defao. Toyolela na plateau. Mais to bando ba bonne année po topesi te kuma ota VDF. Donc babonne année kaka na bato to balanda nga, bakestérien, bavictorien, parce que bavictorien, bakestérien, donc bango to balingaka bamusike ya bien. Certes na bino nayebi ke bozolanda nga partout. Certes, donc babonne année na PDG Marcel Mutambai na kati ya Paris. Bonne année ebele na Bienvenu Maswangi oyo aza baappartement propre na Limete. Bonne année ebele na Didier Forme alataka la londonier. Bonne année ebele na Siza Sukama, puissance ya mikili, autrement dit l'ambassadeur du Christ. Bonne année ebele na Lumumba Kayembe Ekolo Bilele. Donc le bonne année ebele na le blazo lakanda Nzambe, Nzambe ya mokeleke te na kati ya Amsterdam. Babonne année ebele na Maluma Kumba, riche ya bapauvre. Mabonne année ebele na Arthur Chele Pinochet. Vraiment, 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 vraiment merci. Baleki ebele. Soki obiki tovandaka awa, donc tokomeka bongo mikolo. Bonne année, to comprendre. Bonne année eza kaka bongo vraiment. Bonne année, bonne année, bonne année. Ndam ndam, toke malembe malembe, toke malembe malembe. Bonne année à mon grand frère Trésor Mpudi, famille Mpudi, vraiment bonne année. L'artiste nango tokobanda no bongo te po toza na sango mawa, toza sango mawa. Toti kobungisa motu moko ya monene ya mboka na biso, vraiment, général Defao. Mes condoléances na famille mobimba vraiment ya général Defao et mes condoléances na bino nyonso, biso nyonso. Donc donc Congo mobimba, monde entier bazolela général Defao. Vraiment courage. Ezopesa mpasi vraiment na motema. Sango wana, ntango toyokaki yango pene, ebetaki na matoi lokola kaki. Bacondoléance yango na président Victor Eleison mobimba, Victor Eleison Dream Team Dimba de Kinkesele Menea avec ye moko Joli Mobiala Baki ya Maître Cerveau Melo. Mpe topesi bacondoléance ebele na famille musicale et puis na famille mobimba. Yango na basepela wana nayemba ata mwa plan mwa moke ya VDF. Papa e, mpo nini okimi ndako e? Papa e, mpo nini okimi ndako e? Likambo vérifié te, mpo nini oponi vie ya kiliba? Ilia ye obalanga na mbongo ye soki mabe benga bafami tosolola yotiki bana na yo yotiki bana yotiki ndako na yo nani akobokolo bango papa ya bana ye zonga ndako tobongisa na malembe papa ye ayoleli nga nene kibwila ye bayebanga na fiele mingi fiele esilanga nakoma lelo kaka boye mitelengano likolo ya didi kituta ngai ya ye Mama nakowa ngai susi ekoma ya ngai ndeko nabimaka te nakota nkelo ai bamoye nyonso esilanga na depense ya bana kolia ya Ah, bana. Vraiment, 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 vraiment wana toleli vraiment. Bato ebele Général baleli. De fa, ouais, bato ebele vraiment nde bayoki nzembo Bato, mosusu bato. baleli vraiment. Bato. Donc baabonné ya Gemidor Télévision, vraiment souci to ntango toza kaka wana na makambo ya Général Defao, tolela mai ya miso ezoya okita. Toza na plateau, toya olela awa mposo totali asali ebele, azalaki vraiment bien bien vraiment. Toke nanu na lisolo ya ndule. Mouvement eza ndenge nini? Eke ndenge nini? Mouvement mpenza très très bien, très bien vraiment, toa très bien. Nde bato nyonso bayebi donc Victor Eleison Dream Team Dream Band King oyo lelo ezali chapeauté par Julie Mobiala Baki Amen Cerveau Melompe napesi beser ta place azali. Donc c'est ça, toza bongo, toza mpenza keno ezalaki suite ya, donc eza lokola de réconciliation, toloba quoi, eza lokola te mais réconciliation oyo entre vie na bapesi na ye bamusicien basala boulot na bango quoi. Toboyi ko badistraction ebele ebele, mais tosala boulot. Vie aza musicien, biso mpe bamusicien tosala boulot en expérience ana mambo asala, tosala boulot na biso ensemble quoi. Victor Eleison tomatisa toujours komba King Kester Emeneya donde King Kester Emeneya forever, c'est ça. Yango toza biso ensemble, tosala très bien. Tobe tobandai na Chetemba, tobendi Chetemba parce que baorchestre tout mesure yango eza Chetemba na kati ya Kine. Orchestre tout boyebaki boza danger, faut bobeta na Chetemba, botala so bosala plein ou bien bobeta mabe. Biso tobetaki esimbi démarrage yango, tolongi, tokebi Matadi, ça va, toye Apocalypse, tofuti babillet, ça va. Donc match mpenza c'est bon. Lelo obiki réconciliation, réconciliation wana après liwa ya King Kester, bopanzanaka. Eloko nini oyo esalaki bopanzana? Mpo ezalaka kaka tomona mpe bamisusu ke papa aza te na ndako, me bana batikali baza kaka na bomoko. Siko ezalaka nao nini? Po eza mpe na bato ebele oyo ezaki babenge nga babi po bamonaki mpe concert elekaki, bato ebele mpe baasistaki. Ke eloko nini oyo esalaka bopanzana na liwa ya papa? Bon, oyebi kaka na famille ezalaka presque presque, surtout biso awa na Afrique, soki neti papa akufi, ezalaka mingi kaka omona mwa batiraime yaka mwa mike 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 neti na bakati ya baorchestre. Totyonga bango na kati ya orchestre. So otali bien, omona baorchestre ebele oyo baleader oyo bakufa ezalaka te. Otali mwana ntanga bakombo eza te, mais baorchestre presque tout oyo baleader bakufa, oyo bakufa, baorchestre wana mingimingi ezalaka te. Mais Victor Eleison ti lelo toza oyo tomoni eza ba 8 ans, toki ba 8 ans. Donc ezali parce que King Kester azali na bapesi moko boye, azala na esprit oyo mpe balingaki ye mpe trop. Po biso mpe bamusicien okoza mpe le ovandeli pere le King akufi, okoza mpe nakenda orchestre moko boye obeta na yo, mais omaka kende bozala na muru wana, bozobeta, tozobeta oyo kote oyo ye kuna Victoria oyo kote ngo na beta nzembo Kester ka nde ezalaka moto moto azwi coin coin na ye. Mais biso totikala toujours na idéologie wana ya Victor Eleison Dream Team Dream Band, ozo comprendre? Donc orchestre oyo King Kester Emeneya, moto moto asala makambo na ye, mais totikala na identité wana. Yango moi tobande kobeta toujours ti lelo tozokende ba 7 ans, ba 7 ans, tokende ba 8 ans. Bon, ntango vie pa vie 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 joli pa ye abeta Chetemba, abi pesi na nga, bozali bapesi na nga, donc tosali ba 7 ans yango oyo bozobeta, beta mais sans bino mpe, sans bino, nga nga na bino lione esala kitoko parce que nga moko mpe ntango mosusu nakoka te, bino mpe ntango mosusu bokoka te, mais soki tosangani tosalaki Victor Eleison, tosala, tobeta misiki ya tosala makambo ya sika, tosala makambo ebele ebele, esala mpe bien. Tout wana ekende kaka toujours na honneur ya King Kester Emeneya. Yango to yango wana tomonaki yango mpe ke non, eza mpe bongo, eza mpe bongo. Suite akoyokayoka ntango soki keno batiraima pamba na ti tokende. Donc kokabwana na bino ezalaki kaka mwa kobenda na batiraima kaka nde ezalaka. Motu alingai ma danger, motu alingai ma danger, motu alingai maka danger. Oyo alingi nga nde nazala leader. Ngakomona ngai mene amenge memeni nga bo nga bo, mais soki yango ene kosala bongo, motu to oyo alingi, motu to alingi badirige ye te. Ozo comprendre? Mpo nde eza bonga, aza boye, bobeta bamasa balingaka te badirige nga, nga mpe do boyokana te. Omonaka ngai afandi kote, afandi kote, yango tomoni kokende bongo mpe eza esimba te. Moto oza na omonaka boya mnoka bamasa, moto alobela moninga aza te. Fallait un leader azala, fo motu moko azala oyo lelo kesoso te na kati ya Bakongo awa bien. Victor Eleison yango tolobaka wana, mwa moto alobo ngai nayemba lokola King. Oyemba lokola King, ngai nayale nayemba banzembo avekesi, mais nayemba lokola King te. Ye moko aloba ayemba lokola King te, mais aza na timbre wana. Ye moso okangi miso okoka ndeke no, oh, avekesi, mais aza na timbre wana, mais ayeba yemba lokola King te. Mais et puis mo aloba ngai nakoki koyemba lokola Keser te, mpo Keser azali mystique, mais timbre wana comme ezali, et puis aza na idéologie ya Victoria, comme aza cofondateur ya Victor Eleison. Ozo comprendre? Donc cofondateur et puis chanteur. Ah oui. Donc et puis aza leki ya Keser, mais nde aloba toujours ke tozwaki comme leki ya Keser te, parce que aza chanteur, chanteur musicien, bon musicien. Asala makambo na ye, akosala ye banzembo ebele, bacadeau d'amitié, baboye na boye oyo bato bayebi. Aza na preuve alakisaki c'est un bon artiste. Bon, tosalaka likambo ensemble, eza lokwa cop po musique. Keser wana bapetisanga eza centre de coopération. Tosala coopération, vi aza wana, azokoma biso bapeti, toza wana, okesa atikaki, tozosalaka makambo. Vraiment, merci beaucoup. Oh, star, kokende ya Joli, bolobaka lobaka makambo ebimaka ebele, mais bino bwanda koboya ye kete aye aza fo, bolobama mabe mingi mpo na ye. Lelo réconciliation esalami. Liboso azalaki mabe, lelo akomi bien? Bon, omoni, mpo boloba mabe mingi, mabe vraiment elobama, yo mo oza conscient. Mais oui, mabe eza elobama, boloba mabe, bofinga mabe, mabe pene ebima oyo biso nyonso mpe toyoka. Bon, eza ke omoni, si vi Joli nde aza wana, nga avanda na ye te, tovandi place moko te. Nde tovandi boye, tomesani na ye, bake vi Joli aza mabe oyo aza malamu, nga avanda na ye te. Mais biso toyebela ye mabe à partir ya ba nde bato balobaka. Ozo comprendre? Nde bato balobaka na bango ke asala boye, oyo asala boye, oyo asala boye. Mais sikoyo biso mpe etya biso baméchant, tomona ke no, ah, koma koma koma. Mais ntango sikoyo ndenge nga mingi to tovandi, bana tovandi nde sikoyo naye comprendre ke na makambo vi azoloba, na makambo azo, na makambo oyo, parce que ayebeta biso makambo oyo bato balobaki, nga nakanga boye, nga nasala boye, nga nasala boye, mais en réalité eza bongo te, eza boye, eza boye, eza boye. Comprendre ke no, oh, mais sikoyo moto tovanda na ye place mona, amonaki bato nde baloba mabe wana eza te. Bon, nayebi te, bamabe mosusu ezalaki, moto mosusu omona aza rancune na motu, amemi yo kota motu. Mais biso mo nde nesi nga bo navanda na ye te, tovanda place moko te mpona yeba te. Mais toye kovanda nde sikoyo naye comprendre ke bon, mabiloko mosusu banda mpe banda kosala bango, même si banda kosa, banda kosa te. Mais biso tosala nde musique, ozo comprendre? Tosala musique. Vu Joli c'est musicien, biso mpe toza bamusicien, tosala ba do ré mi fa sol, donc tosala biso ba musique. Donc ezalaki nango bato nde bandela bango kaka koloba mabe. Ntango bato baloba mabe, bino mpe bomemami kaka. Eh, mais Bomemami kaka mpe na mabe wana. Bakoloba mpe moni, bon, parce que tout le monde, moto nyonso ya mokili toza saint aza te. Nakoloba te ke vi Joli mpe azaka bien bien, non non, aza saint te, azali na bamabe na ye oyo azali nango. Mais jusqu'à présent nde tovandi nde boye, ngai nano remarque yango te. Jour mpe remarque yango na bakeno, ah te, mabe ne, mabe ne eza bo, aza mutu mabe ma essentiel nde malamu eleka mabe. Ozo comprendre? Ane mutu aza ne mutu akozala mabe na ye, aza mutu, parce que nga mpe naa bamabe na nga, même si la mignon nde azali mpe bato bavandaka na yo. Nga mpe naa na mabe na ngai. La mignon mpe bayebi ke ndasi nde ofandi bo, oza mpe na bamabe na yo oyo bato bavandaka na mponga. Nayebi te, nga na moko la mignon asala émission, aza gentil, mais peut-être bato bayebi yo, omona mpenza keno yo ofanda na la mignon wana fo mutu. Bon, nga nde nafandi nde mona monaki fo mutu yango te, nde fo nalandaka mutu wana. Il faut vanda na, il faut vanda na mutu. Bon, fo naluka mpe nabenga la mignon. Yango wana eza ke ntango ovandi na mutu te, okoloba ndo oloba no mabe na ye te, po yoloba mabe na ye to mosusu oyokaka te ya malamu. Nzoka nga mutu yango ye wana nde mutu akosala eloko. Yango moni, yango moni vie na nga riba koma mpe alobaka yango, le prophète Dode Mavumisi alobaka yango ke soki ofandi na mutu te, koloba mabe na ye te ndenge auti oloba wana, parce que bon, bofandi na mutu te, bon, mabe na ye yo bayebisanga kaka keno la mignon aza mabe. Bon, nga mpe atake descendant, foloka natala nao mpe mabango so mabango mpe yali todénonce kaka, todénonce kaka keno en tout cas mabe ezali, mabe ezali. Soit makambo mosusu ezolobama, peut-être ozoloba bongo mpo ye moko mpe ezolo olanda émission oyo. Non, mosusu ozoloba kaka te, ngai navanda na ngai na ye te, bato nde banda oloba mabe. Ozoloba kaka bongo mpo comprendre ke te, yo oza nango na problème te, problème ezali bato mosusu te. Ozoloba vraiment likambo oyo oyo mpenake yo. Eza mpenza bongo. Yango na par exemple wana toloba, ngai navanda na ye te mpo nayeba mabe na yobe malamu, mais mabe oyo ngai nayebi mpa na ye, bato baye baloba, bazolobaka ye boye na boye, c'est ça. Mais soki ngai navandi na ye boye, soki tovandi boye, ngai namona ti jusqu'à présent namona nga mabe ti. Mais soki mpe namoni mabe, naoloba kaka ke mabe yango, parce que toa bato makeno. Ah si, mais puis mpe tosola normal, soki place te, puis ti place osala boye, tosala mwana, ah tosala bongo ya boyokana no normal. Pesanga mosa, yo sala boye, ka mpe ozoyoka ye. Biso toprofite na mambo, toprofite. Nga nayemba na Kinkesele Menea, nayemba siko na Joli, na Joli Mobiala Baki ya Men Cerveau Melompe, leader naturel, aza trop très intelligent na mambo mayele na miziki. Tokozwa mpe oyo tokozwa, ozwa biloko moko boye, mpe ye mo ebiki nga na ozwa eloko moko boye. Non, bakisa mpe un plus. Un plus, aza musicien, musicien monene, aza mpe mayele, aza na bacapacité. Bon, toyoka nao mpe mwa eloko moko boye. Tolobi mpe mingi, tomela mai wana, nga nabengaka yango mai. Tomela nao mai, toyoka nao mpe artiste abeta nao mpe biloko ya liking. Bokoyoka nsango, boyokani nsango ya lelo. Mobala ezoba, ayezoba o alali te butu ya lelo, ayezoba aye juste nsima bolingo. Mama amu ya mbanda, yo votaki wapi ye lelo? Yokomi kotindelanga mahaloba ya bolingo, o ya bolingo. Mosananga fumu malenga, c'est trop tard mpo nanga. Ah, oye juste, oye zoba o, oye zoba, oye juste nsima bolingo. Mama, nakoya mokolo ya samedi jour na mpokwa, nakoya koconsoler yo, kasi lisumu mpo na nga nakonga libala. Yokosinga oh, oh, yokosinga, yokosinga oh, oh. Nasepelaka place moko vi asalaka vie jolie quoi. Mes amis, vous savez bien, mes amis, vous savez bien, nous avions un chef de chant qui s'appelait King Menea. Il était mort. Venez voir les cimetières pendant les vacances. Oh. Iguma gigila fila munganga. Ikuma machalende. Donc nayebi nde, nayebi bo, nayebi ke apanda misi elanda sepeli. Ah, mwa maboko nga kuna lingi na accompagne, mais tellement koyemba eza ya biso te. Donc yango wana naoningana kaka wana, nabenga yango mai. Tomeli mwa mai ya malili. Concert oyo te ekobetama dimanche awa, concert elekei ndenge nini? Babi eyindaki. Ouais, bon, tobeta nde esimba, tobetaki nde na Kitambo. Babi ndenge ezalaka mpendaki, makala emati, putulu emati, makala etikali, mais babi na makala emataki. Désiré ya makambo, Désiré ya bolingo, Désiré, Désiré. Motema maloba manga yanganga yeye ese motema. Kitisa motema. Boyemata kaka. Emataka parce que eza Victoria, mpe Victoria ezali orchestre oyo eza banzembo ya bien, banzembo moko anthologique. Esikisi banzembo mpe tozosala ya sika, tobetaki mpe mwa ndambo na makala emati boye, bokende na cimetière avie kuna. Ouais, tokendaka na, tokendaka na chete, tokendaka jour ya Chetemba, premier jour, premier. Non, bokende mpena na cimetière à père mpena boningisi. Mais eza bongo, parce que le jour tobetaka, le 6 novembre mo na Chetemba, avant tokebeta, tokenda na cimetière, na nécropole, na vieux tosololi, nde ezala normal. Apesi bino lupemba. Kaka nde ezala. Mais c'est mais dimanche il est nango bien, c'est pas très bien. Donc mais le premier oyo tozala bongo na Bandal, kaka na Bandal, kaka Bandal Cibango, na hôtel moko nango, hôtel Stade de France, avenue 8 décembre wana, numéro 2. Nayebi ke oyo otala émission lelo obi elobi, soki auti mikili, aye aoya, ayebaki na jour abona nde tozala bongo. Na tozoya kofêter biso nyonso. Bon, tozala le premier janvier na Stade de France, na avenue 8 décembre, numéro 2. Boya koyoka misiki oyo ya kala, oyo babengaka ya kala, bangonda badikando, et puis boyoka mpe banzembo oyo ya sika tozosala, na banzembo mosusu mpe oyo tozosala kua, banzembo mosusu tozosala, bamélodie ya bien oyo tozosala na vie. Donc parce que tosala trois chansons na générique moko, tosala Union fait la force, quoi. Vraiment, merci beaucoup, artiste. Tozochite déjà na suka émission na biso déjà, bakamolo molo déjà. Donc tozochite, programme ya orchestre eza ndenge nini? Borépété wapi? Aopesa programme nyonso. Bon, répétition eza mpe ezalaka jour nini? Torépété awa, place tozali awa, babengango La Jolie. Eza kaka moto ayebi yango, so aye Inga, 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 omonaka la police mo eza na avenue, akoti kaka, akoti kaka na avenue na sauti na kota ya Joël Litan, akoti gauche, amona komona La Jolie. Toza na so, torépéta chaque mardi, jeudi. Mardi na heure nini? Mardi banda 10 h ti 20 h. Jeudi mpe kaka 10 h ti 20? 10 h ti 20 h, mpona préparer toujours makambo tosango ebele. Et puis basurprise eza ebele année oyo, quoi. Année tokoza 2022, makambo eza ebele. Non, 2022 mpena makambo ezali. Nayebi ke bato balanda mpe banzembo ya libulu, balanda bamibali oyo nayembela mpe veni maswangi, balanda bamesele fanfaron oyo ve ezali akoma, balanda baavocat du diable, balanda banzembo ebele. Nayebi ke ba au revoir bienvenue, donc ekoya ba au revoir bienvenue. Wana apesi madame la chanteuse Faïla bambote ebele. Donc c'est ça, quoi. C'était bambote ebele parce que ye aza chanteuse moko pas bien, quoi. Vraiment, merci beaucoup et merci baabonné tout ya Jamidor Télévision. Ezalaki ya bino artiste, bozalaki na posa na ye. Vraiment, nalukeli bino ye baquestion na bino, yango wana à répondre déjà na baquestion na bino nyonso. Vraiment, bozala toujours branché na Jamidor Télévision, bozala branché, branché. Napesi merci mingi na babino baoyo nyonso ya Jamidor Télévision, baoyo nyonso balingaka la mignon de la presse congolaise. Merci na mon grand frère Trésor Poudi, famille Mundele, nabosani te président Rachidi Koupa. Vraiment, merci beaucoup. Bonne année, bonne année na yo pe. Artiste. Ouais. Mot de la fin no eza nini? Moi, quelques salutations na ba oya yo pe, bonne année, bonne année na bango. Ouais, mais mingi nda loba eza te, eza kaka kende ngai na bakaka nasenga na bavictorien, na bakesérien. Biso tozalaka tata moko, mama moko, mokonzi bo moko. Nde kaka movie na biso sesiseko ndo aloba tata bo moko, mama mokonzi bo be moko, mokonzi bo, bato bayeli moko. Donc eza bongo parce que barankine yango na ntina te, virus, bamaladi ebele. Oza rancune, okufi no mpe na corona. Donc eza na sens te. Ozomona no ntila oyina mutu, ntila oboma mutu bo, parce que yo olingi ozosepela ntango ozosepela mpasi ya moninga, c'est pas bon. Yango na profite kaka napesa ba mon colonel, vraiment, donc mon pépé le vent, on est vraiment ensemble avec vous, mon vieux. Donc nayebi ke oza mwana Nzambe, opasse nango, quoi, epasse nango makambo tu. Nayebi ke ntango élévation elingi eya, bapambe eyaka nango, mais nayebi ke elekalo. Mon colonel, mon pépé le vent, en tout cas, on est ensemble avec vous, mon vieux. Donc et puis babonne année ebele na babonne année ebele na Sele Dibwa, loboko ya Nzambe. Babonne année ebele na Tosemu Patanieri Mombu na Nkolo. Babonne année ebele na Alele Nkoi. Et puis bonne année ebele na Bienvenu Kamba oyo ya Majoli Kamba pour 22 esa ete ebele. Et puis babonne année na bato tu oyo baolandanga. Babonne année na ba vieux wa Bankulu. Babonne année na Baprésident Mavula, babonane na Héritier Mvuki. Nayebi ke mingi to mpasi yali parce que ve des fois otiki biso. Babonane ebele na Héritier Mvuki, babonane ebele na Docteur Dikana Tulantunga, bien Docteur Dikana Bulantulu. Donc on est vraiment ensemble, bakesérien, bavictorien, tozala ensemble. Akran Panda, ministre hollandais, donc certes na. Et puis le prophète de Mavumisa, bosani yo te. Puis Adrien Baku Bakule, Adrien Baku Bakule, donc le célèbre hollandais, donc certes na yo. Et puis Arthur Chuel et Pinochet, bino tout les blancs olakanda Nzambe, Nzambe amokeleke te. C'est ça quoi. Oh, nayebi ke baza ebele, mais So tobi tokomeka kaka tolala awa, so tobi tocontinue. Vraiment merci beaucoup, merci à mon boss Léo Nzinga. Merci à mon boss Léo Nzinga, merci puis, à notre cameraman. Fondation Safi H Alikanda. Ah. Fondation Safi H Alikanda mpe batikaka biso te, Fondation Safi. Fondation Safi H H H Alikanda, voilà. Merci na bino nyonso, vraiment merci na équipe technique mobimba ya Gemidor Télévision. Namoni Valmi Luye na nsima caméra, Valmi Luye vraiment mobali ya mwindu ya molai oyo. Namoni Héritier, pourquoi pas Honor Mesa, Glodi Mesa, mobali ya mokuse aza na makambo babi ye mpena ndenge aza na so déjà simbi kuna kota montage. Donc komitungisa te vraiment. Glodi Mesa, esika azali, ba gros bisous na yo. Famille Mundele, bonane, bonane, bonane. Famille Ekikila, famille Kikunga mobimba, vraiment babonane na bino. Donc bozala toujours branché, branché, branché. Nabosani te ingénieur Gelor Tuzolana depuis Masina sans fil. Vraiment merci na bino nyonso bozalaka toujours branché. Merci na baappel na bino, bamessage, ndenge bozobenga, ndenge bozokoma, vraiment ezosala ngai bien makasi, vraiment ezosala biso bien. Bocontinue, bolemba te, bocontinue toujours kokoma bamessage na bino, baappel na bino, esalaka biso vraiment bien, ezopesa biso mpe courage. Ntango esika bomoni ke mabe mo ezali, bolobi, esika mpe ya malamu, en tout cas bafélicitation mpe eleki mpe ebele. Vraiment merci na bino nyonso, merci mpe na ba encouragement na bino. Vraiment bocontinue toujours kobenga, kos'abonner massivement. Donc merci na bino nyonso, botikala malamu, babonane na bino nyonso.